bana mama bozali e famili bota boni bino kuna nzambe a pambula bino bana mama to yekolo balika momoko eza na sije moko ya kusakana tekindoki eza na kati ya réseaux sociaux bandeko ndenge to mona ki balutu balobi baboto babwakeli mama Kongo moto ya nzambe eza kaka boka nsaka teke eza koto kuna teza bango nyoso basangani eza tende bozo ba o mwa si mwa zo balukani ya o ezali pe na ba hiho na mukonji na bango ye pa bimelaka bato ye pe abwakelaka makambo bozo comprendre te kaka tango bango bazaki ba adversaire mais tango ba moni kaka balingi ba ko isa sirene des zones bango monde de ténèbres esangani nazo ba bosambelaka balinga pe ba bwa ke la mama Sylvie Mbasu to kenena na makama mama Sylvie toza na ba découverte awa ebele e bongo to kokene pe na makama mama Kongo bomo na ndenge boyoka kikuna na video ya liboso ndenga bane ko manipuler bango ko finga bango na liboso ya bana na bango bazoko kofungola même monoko ya kolobate ye moko sirene na bango asi alobike azana mayele mabe mayele ya bondoki donc alingeka kolbake misala na ye ya mabe mute détruire groupe eza yete eza biloko esala kati na ye biloko azwa na kati na ye ba demon wana baza ko conduire yete sikoyo alors lokola ta mususu ba sacrifice ezate biloko ezate yango wana baza ko détruire yango bana mama boyoka bosimba bokebi Bosimba bokebi boyo kamaka mu mama Sylvie Mbo mode ya kuluba balinga ba bwa kelemba so seki arimaka ki ba pota ba biloko na nzoto na iboyoka boyoka Tete na vido place moko so ko koti kuna ozoi ba te ko bande soko lo na bimi sikoyo na zolo ba ba verite akati oyo bimate ba ndeko balinga bwa ke na nga mbasu balinga bwa ke na nga masasi ko kamate na mona kiangala na nsundi oyie penza moni yango On va nous sacrer la bateau pour monter. Vous avez une intimidation, mon gars. Il est dans la vie de place, mon gars. Au côté, on a osé bâtir comme bandé. Il se voit qu'on a bimis, il y a un nasol, le baba vérité à quatre. Il y a un bimaté bandé. Il y a un bois qui est dans la basse. Il y a un bois qui est dans la masse. Il y a un bois qui est dans la basse. Boyoki tang tozolo babazo sala komba bozo sala komba bien sir bobondela bazolo bana bino bozana ba chaîne ebele bobondela kapenzambe bolongola ba miniature bo deformé ozomona boke soki biloko ya ko présenter ba preuve oké na chaîne noa munene batu bazo yoka bozo yoko telie olobi tokene na chaîne amukie Okay, kuna botala ba preuve. Ozo memaka ba bonne bongo ba kei kuna ba moni ba preuve, ba moni ba preuve. Eza kwa chaîne moko sacrifia ngo. Omona po bandonye la ngombo. Ale ozongi si bango bibo awa to silisi osali ata iner kuna awa to silisi to kenesko na chaîne munene. Obandi na chaîne munene, oke na chaîne muto ozongi si bango na chaîne munene. Ndende ngwana basala ka musala. Bande konanga boyo kalisusu basangani lokola mutu moko. Bonane yango bazoluka ba kitisa mutu ya youtuber youtubeze moko bazobwa ka bambasu bazobwa ka bamaladi boyo kana bokebi bomoni ba maladi wana kwa ke mama Kongo soki ba ba maladi ya ba mai ya moto soki biloko nini okomi banyawe pa ba Raisa e pa nanga okokoka ngote parce que nanu opeta bongo tenengo zo silika bana nanu la marina ko Raisa ndenga finga yo au finger au péta boite parce qu'on y avait qui n'a pas tous un doki tu peux les manipuler mais ngalo ko kokinga na butute yango zo bimisa rage na moi même na moi moi je m'en fous na za na besoin na otena au moni ba maladi wana kwa ke mama Kongo soki ba maladi ya ba mai ya moto soki biloko nini okomi ba nyawe pa ba Raisa et pa nanga kokoka ngote parce que nanu ko péta bongo tene zo silika bana Nanu la marina ko Raisa ndenga finga yo au finger au péta boite parce qu'on y avait qui n'a pas tous un doki tu peux les manipuler mais ngalo ko kokinga na butute yango zo bimisa rage na moi même na moi moi je m'en fous bande konanga boyo kibino moko nga na lingi boyo kango na makambo ebele bana mama boze ya tobetela bino masolo biso moko to mona makambo ezande po to lobaka te po ngai mobali ya makinganzi mobali ya makinganzi omo yebi mama ya bahiho
yepe azamuto ya babiloko ngana lota ngana butunga na discussion bazalaka nani ye makingandi na mama na baba mobala makingandi ba yo so finga mwana na nganga bina fingi mwana kote ni babotolinga saki bazwa identite nanga na zonga kuna na botola na tongo lisusu na butu na lamuka boso ba 3h4 na botola bango na butu na kota bitumba molimo na bondela bi papa biso tozola ksa soki biso tolobaka te soki biso to bunda bitumba te ya moyi pe ya butu tende ma Sylvie le loi bimi hein nde ma Sylvie le loi bimi bilo mtu bosa la komba o bokene na mvulu bate bozala bokangama na makila na Yesu na moto molimo mo santo bino moko boyoki alobi na bino ke azala kala mayele mabe bolinga lo bandeli na tawa suka ba otuna bino eh epui bato nyonso o babaluki lelo misusu na kata YouTube babaluka po na mbongo amen taba futi e mbongo na moyi mena butu pe bafuti pomo na moto abaluki caméléon kutaza malabu caméléon kutava changer couleur il faut kuta couleur moko ezaya vert poizo couleur wana bandeko bavutima ya ndenge wana menza babandiko kwesa bango nzamba babandiko bimisa misala na bango bana mama bakoma kitiko gangela ba mama mususu mama bazo gangela ye aolo beloko te bana mama boza na ba chaîne belé boza na bonzambe bosa zardete ngana lota na ngama kababa te belé avant chaîne mutoko ya tamsu nzamba la kisanga mona ka eh muto abandolo bela sute na mona feti munene avant di lokola reine bazo vénérer ye ko vénérer bazo vénérer ye donc okumisa ye ba ngone so na sele na mona mwa ba youtubeuse muso ba ganga ganga po na ye wana banda ko ganga po na ye na mona ba okuna memoya ta ko benga muto te sambela nzambe sambela ubika te obondeli ka po na nzamba touche pourtant ko benga muto boy biso boni ezape foti na bangote biso to zarape de to sala ka youtube to rape ba to muso yina o ka sans le savoir bambanda pe bazali ba compte rendre pe zali yango pe ba se laisser faire te ke muto benga bango na comprendre bango ba to muso ba benga kana mona bambanda nde kwa linga kote camarade linga kote muto muso boye ba ex batinda ka batu donc ba biloko ebele yango bazala ka prudent prudent alors to lo baraka ka boye bosi marapenda boke bitango tozo luba ndenge nini ya kusala musala ndenge nini ya kubondela boyoka soki biso to intervena kate na likamboyo obno bwando ko bezo sopa bino ezo sopa biso te me bonzambe ya nzambe za komonana obo pengwi to pengwi te me vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira batu baza ko bima ba témoignage boyoka mama oyaza na bana na ye bano bakoza mikolo na yo mama as bazo parvenir ko gangele liboso a mwana bosimba bokebi ye moko alobi a domina ki bango a manipula ki bango na kozongisa susu parti wana po bosimba bokebi ndenga manipula ki bango na zongisa na parti wana bino mo bomo na te Tony soki Tony Gerlin a gangi me bango ba simbi kaka mutu moko mama Kongo ti babu akele maladi bino moko boyoka ndenge ye moko alobi ndenga manipula ka bango bongo na la kisabino manipulation yango bo simba boke bi bo partager bo like ba cœur Achaki maela mabe, achaki ki malin, akoma ki ko manipile batu oyo bazako edeye. A manipila ki bango na ndenge nini. Nde plasi toko yoka manipulation yango, ezalaki wapipe, ezalaki ndenge nini, bo simba kaka bokebi po bo yoka manipulation yango. Soni kaka nangaye, mawa nangaye, o mwana nanga, o alubaka nanga. Iko kisami. Yamwana kaka, et pas moi là.
Bino moko boyoki mama oyaza mama azaka na bana ni mebazo gangela e liboso ya bana bana ni moko kutuba gangela kete bino moko boyoki alibia azana mariela kindoki manipulation po premier fois wa gangela hato zaka na mwana na kata cuisine awa do la madaba koko na ngaba yaka awa azo gangela nga kala moko alobi mama kaina ngazo gangelo po ani kaina yoki afani afani tui. Oh, maman, vous avez dit que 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 vous avez. Moi na lengi me mama zo comprendre kate. Il fallait que ba mama ishikana ba mama msusu ba sala musala. Bobonde la penza mbe pona biso. Ezali makambo a molili. Mutu ye moko pe mami ya bango wana ya bahiho azape en danger. Biloko asimba zo ebandenya obwa kate. Deliverance, il faut banuka yango. Bandeko avandi na via kokosa bia manipuler bango yemo kwa lobby c'est kay ko ndima ba fetcha lokuta makamba lokuta ari zudieta maniata ya lokuta manipulation alié bango mbongo arnaque bango mungongo na yemoko bolingi sikoni ale monde des ténèbres sangani bolobi bokomo bwaka ba maladi na butu na moyi bokomo ko keno funda batu na tribunal batu musuba finga bino boko kipete. Cible na bino za bobo mabana batu mama kongo bobo mai pourquoi bon donc ce ko bino boki ko funda ya lobi ye moko mta manipulaka do boti ka manipulatrice muto abia za maline male mayele mabe toko sinale ba chaîne pe ko koma na ba chaîne musala punda omoni nza mena ko funda ko mukanga kanga ya bino moko musala punda misala na bino monani na miswa batu. Bana mama bo prier boyo kande ba mama ba koma ba misusu batikali nzamba sunga bango ba koma ki ba kizengi kuna bazanga ki mayele boyo kaka boyo kati na point mama zotika bana na ye bakata e bango mbongo ba bebisa mikanda na bango atiki ba trouble na ba famille ya batu ba tru soki bano balingai mama na bango tende ba yina mama na bango boyo kande ba manipula bango bo simba bokebi ezalaki pamba mama ah pourquoi mama koma ka aganga siko ta mama na ngato abana yo ka ka bongo. Il y a comme qui donc a baby sa mukanda mwana nde batu balubaka a faire chier mukanda ya mwana mwana bafuta ke lisusu te 2 ans 3 ans likolo nini babanda okoti sa mbongo mosusu likolo atinde la kaka ye atika mwana ne na defaut mwana za na pasi yazwa ka mbongo et pourtant ye kutaza na handicap ye Karine atambolaka ye mukonji na bango wana atambolaka makoma ki lokola ndikape ye pape si foti na bango alobi bino mutu bokomisaki bongo yazalaki na eboete boyoka bakata kutu mwana mbongo donc bakoma ki na point moko soki biso to yakite mawa mingi mwana ngato abanda yoka na bongo ya makoma ki makamba bongo abanda linga suta ko tete ma bakata kaiba ba makamba na ye ya ba makamba bongo bakata kata itinde lobe ba so basaba si basina lo makamba bongo. Maman, je suis là. Maman, je suis là. Maman,
Mais le corps, vous avez ma fille, vous avez un poli. Il faut laquer ça. Nana Karim. Mais le bac est là où il y a quelque chose qu'on a raté. Maman, si vous pas ça. Le bac est là où organiser quelque chose qu'on a posé sur Martina, une bombe, la rabanda la grossesse. Bato ma zoye la yo. Babylon, on a organisé transport. Il y a tout ça. Moi, il y a tout ça. Il faut une adresse pour dire comment une organisation. Maman, bana maman, bakoma kinde na suka. Yesi ko bambongo ango boyoka asala kana bambongo ango nini boyoka. Kuna futa ka. Aza pe na makambo ne mususu asala ka. Komme waya bana ko pesa ka mbongo nini boya zana mo bala pesa ka mbongo. E nyoso boyo futa ka nda. Wana ne suka po matsa ka mo bala. Yo mo lo bake nga ndengo so lo bake nga mona so no bala mo bala. Ha, lo bakongo. Wana ba tandimi. Ye mo ka bake zuke bala mo bala. Lo bake nga mona so no bala mo bala. Ha, lo bakongo. Voilà ma pandémie. Tenga ndeko so lo bakenga mona so no bala ko bala. Ha, lo bakongo. Voilà ma pandémie. Mais comment tu sa ka mo bala te po to yebi? Ce que sto yebi. Nana ko te kuna futa ka. Boyoki. Bambongo ba pesa kaye alobi azoki no kobala mobali mariage ndenge mibali ba kobala basi yake na kobala mibali chose grave bandeko tokene na la joie de vivre TV boyo kasiko oya ko lalela bandeko eza somo eza pasi pe mawa bokanga mananzambe bakomi ko bwakela bato bambasu boyoki masi livi pe na problema mbasu balinga ki babwakela e raté balingi pe babwakela mama Kongo e raté me bosi banzambe bolo bakate nzamba munako naza na nzambe bosimba penza nzambe bino moko bomoni ki ndoki a réseaux sociaux na polele na poisa kutu mama bali kwazolinga tika bango ba mama na bali ko tika te yango ba komi ko kende ko funda makamu na ba leta ba komi na ba butu bazolinga ka monde zalaka ya koningana avu le clavier ba na mama boy bino moko bomono.